Namokola lolo 12 février 2022, papa banalo baningi koyoka mongongo na yo. Kimbangizimoye. Brazzaville, oh yeah. Brazzaville, oh yeah. Brazzaville, oh yeah. Congo Brazzaville, oh yeah. Congo Brazzaville, oh yeah. Congo Brazzaville, oh yeah. Ewumwe, Mbazi, Bilumu Yakulwe, Yamalala, Esengobi Esengote, Kiesevoga Kiesekwe, Tsaivogan Tsaikwe, Yayinge, Emensio. Na kombo a tata mwana pe tata mwali mon centre. Kuya tuye mbaloye na Brazzaville a akeyo yesala bikoya maboya mbibiso. Tuza en direct na ngamba bongo be bongo te. Soki tomoni ke tuza en direct na ngamba tinezali. Esika parto bango bazalaka. Suki on laki si bos bolingo esengo bango pe bayaka bazali pe bazali te est-ce que batiki biso moko esala maka na moni bino nyonso position ya mabete ya malam ya ke ya misala. Talakaka Nzambe asali biso bato tangu tata Nzambe asalaki Adam ekeko ya pamba eza kobouge te kolo Yesu ati makila ati mai moto aningani tata Molimo Santo atiaki nini O Yeza Koloba, mou pepe otzo bimisa, tata moli monsanto salakian. Yango toku misakabango misatu. Tata mwana pe tata moli monsanto. Tzambe alobi na moutu. Salande okozwa eloko ya kolia.
ce qui est salité, moyen qu'on soit long à Rolia, est salité. Bon, bien, bon, côté. Il y a un autre monde à raquer, tout ça là. Ce qui est le bac à tout ça, l'état, t'es salé. Pour l'état, Azana mange. Azouaka batouna misala. Batou faut pas vivre. Ce qui misala est zalité, pas si. Mais to bandiakana kotanga. O sali l'école. Si mande o sali ba demande na yo, ba juye na moussala. Charge wara nyonso yemoko ame makayango. Ce qui est ba fouti bateau, ba commerçant pe basu mbongo, oye ba salakate basu mbongo. Bongo bien bongo te. Yango biso to tosaka l'état, likambo oye to yele o, ye moko papa mfuman longo, papa de angienda. Pisi ye mabele, tiaki misala. Si mande misala, eye ko beba diba lobia nazaki na nkama motema kaka na yao toto kute na tata mu konjenga lobia ha pe me ye ye moko pe tango touche le kamwana nga o ngapi na linga kina sokola mai otindi kanga na mai ezejiste. Est-ce que vous comprenez? Pour ça, nous avons un compte. Il peut y avoir un touché le camoyo. Il y a un peu de linga qui est sur la main. Il y a un peu de tindi qui est registre. Et là, ce que nous avons un singe, nous avons un peu de temps. Nous avons un peu de temps. Nous avons un peu de temps. Faites-moi confiance. Pour me la terre, ma cambo et l'équiming est au sol. Bonjour, vous me la voyez bien, vous je ne dis pas du verbe bien je creuse.
suis l'inspirateur de tout. Faites-moi confiance. Je ne dis pas du verbe, bien je creux. Faites-moi confiance. Oh. Merci, dirigeant. J'étais qui, hein? Antaï, ça qui dégage aussi, ça. Saï, Nansaï. Tolandin Zembo. Pour n'avoir l'accepté, Bissolo Possomouin, Natatan Zambé, Tozouaki, trois quarts. Ce qui te tosse, Zambé a refondé la nzela à ma camounios, cause pele et rosala. Car ce qui te tosse à te, te zo monake, ma camango et zo salamate. Yango, papa d'Angenda, l'obakiete, bolingo mi beko, ni sala. Zambé a pessi biso ma belle, photo sala. Puis à l'obagi que Nzala et Zakoya liboso ya mon nene. Oye yaka liboso Abraham, akimilaka wap? L'Egypte. Yami balé à Joseph, bak bakimilaka wap? L'Egypte. Yambaroe bako kimila wap? Oh! Awa na brazao, vina de bozo sa akunzulu. Baya na kuzulubi baya te. Aya. Evole sa mokini wa mbe. Yeta. Ah, voilà. Biso li kamoto yeni yango wana. Eza sekrete, eza nini te. Kasi nzambe denge alinga kibiso, alingi biso. Programme mezalete le trois Congo et même Afrique. Afrique, mokili mobimba. Yango, papa di angenda, tata na biso, azaki kola la te, kotambola na kotambola, kofongola na kofongola, kambu yangwana. Kambu atika ki, na kunzulu, emona na be, emona na te. Emona na. Esalama be, esalama te. Esalama. Voilà. Kutuwa wabino bozoa ki, nindele mi bale, bayaki kosa ya nini yawa? Stage. Pour mon arabe, ma mon arabe en route. Ah, la tango ya papa d'Angen.
baya ki a baza ki pena kunzuru talana likambo ya wana batimboka na bango baye awa fubauta na Belgique donc to sala makas twa kar na biswe monana kaka na mabele oyo ya salaki na tangu ya nkolo Yesu Kolo Yesu atei makamu mkili mobimba. Kolo Yesu atambo laki. Na bangomba. Na bavale biskanyonsu. A viba tufakwa koteya. Aloyo atei, atei, atei. Amonike batubalimbi nzala. Ni ba yekoli na ye tuzona biloko ya koliate ah oui ba pesa ki biso cadeau bis mi balé mapa combien mitan de kolo Yesu ati lobondele na ye e combien nombre ba tunde baleka ki ati maboko na ye e pamome et puis monsieur belé batubale batondi ususu etikali nini epesaka makasi na makila na mai korea esuku ezolia te makasi eza te olembi alors biso tomoni ke Brazzaville alingi alesa bato Biloko toya osala awa toye kopikola yango tobanda kolesa bato pe tokosuka wana te papa kendaka pe na mangembo boyebi kuna bilofo boyeba mangembo mabele eza kuna ya kitoko lisusu kaka mikolo na vandeko na tambolaki na tali partout na ah. Kimvua mezali wa kosaka na te Kimvua mezali be ezali te Bino mongo boyebi Bon Toya kosala ya mingi Peut-être bino ne boko lemba ngai Minga na kolemba bino te Bino boko lemba ngai eh? Kuna netu kuyebe la makambo ebele. Bakuru tosale na biso. Me oiba bongise kipo na biso nane fungwa mite kufungwa. Soki nzabe wafungwa na biso miso aaa. Zoka ndeza la kaboye. Erere oyo Adam eyo basalaki. Lisumo oyo ba memaki. Biloko nyoso ebe baki. Poto sala ona maboko eza ya kubeba. Kasi tangu ya kufungula tuwaka. Oo. Oh. Tukumona ke. Kulela na biso yeko sila. Liwape yeko zalali susu te. Pasi pe yeko zalali susu te. Na tangu ya Brahma. Nani babibi site. Yende ya pesaka kombo ya biloko nyonsu. Ezala banyama, ezala bambisi, ezala matiti, ezala banzete, ezala mai, mabanga, kombo ye mutapesaka. Oyo eloko ye alingi kosalela abengi kaka ye yango moko. Toko mabongo eh? Ozolo na ndako, nzali kaki ye eloko ezali te, obengi kaka ye yango. Wana bien eh? Tangu papa fumalongo papa tiangena na Kinshasa banyama nyonso na bambo ati bango esika moko eske mbo azaki na kande ya koswa bango
baza ko vivre ensemble. Soki tozongi bongo o toko wumela na mokili nani suza kotungisa yo ozano bien babeto malamu lelo yo mingi tozala makasi te mpona kozwa mokili eza monene kasi ntango wana soki tobongisi o obengi kaka yango moko ye bapapa ntango baza kokola na mama mwilo batikali kaka koyebisa mama mwilo lamba fufu biso toza koya ye mama akoloba o biloko okokosola yango bapi tikala kaka kolamba biso toza koya soki mpe bake na mai babengi bango nyonso baye pembeni bisi ezoyana ezotambola oyo alingi kozwa azwi atikona azwi soki mibale bye misato ekoki amati naye oyo kotikeli okoloba ah mwani otiki ngai ezala bongo bye bongo te mbisi ye moko otiki ngai mpona nini yaka kozwa ngai kuna na centre dake kimbangisi na kasavubu awa na kinshasa etan eza kuna bambisi baza na kati papa amonaki ke ah bato oyo bayelinga fo balea mpo lokota bambisi oyo baza kuna nyonso bake balokoti balokoti bazwa erreur basalaki moko atikali ke na bango epai ya papa bapesi rapport ke tozwi nyonso ozwi nyonso ntango badeplaseka moke biso wana lobi nga nde natikali yanga moko bazwi ngai te mbisi alobaka kasi nini elakisi ke bazwaki ye te donc molimu efundi babengi bango mbisi moko aye koyebisa yango akozwi ye te bokende kozwa ye ya solo mpe bake kozwa ya makambo esilaka te esili wana trois quart biza nini chance motu mwindu toza nango me tozoprofite nango te nzambe ye moko ka moto ayebi makambo nyonso ntango nini toyokana toyokana bolingo mibeko misala tomipesi biso nyonso ah oyo apasi mpe ekosela azongisa biso na place na biso ya liboso ndenge tozalaka na commandement mokene yango wana nazalaki nango mpona koyebisa ke ngai nakolemba te sala tata batikaki tokomisa yango na suka na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen na kombo ya tata ya mwana mpe molimo santu toyamba maloba esantu basekre spirituel na reponse nzambe na biso apesi biso na kati ya nzembo faites moi confiance tokoyamba mateyi esantu na kombo ya tata ya mwana mpe molimo santu na kombo ya tata ya mwana ya molimo santu bino bolobi ke awa balobaki na kati na libumu na ngai eza vide ngana akendaka na monganga docteur na biso moko ye amenisinga mai ebele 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 ntango apesingi mai na meni milangi mibale na tondi o bakisanga te tala nano bongo bakende kotala o vide ndenge ngana vive mai bopesi ngai elekaki mingi bentesta ebungi nango
Oye, docteur, comment... Ah, vous voyez, bah, Aza de sous-tressé à Koufi. Aza de Kimbangis, Bakena, 26. Dani? Eh, papa Emmanuel. Toke nana na yi. Kosole de examen. Oh, et donc, vous êtes. Beaucoup de gens ont allé à quelqu'un d'Akawa. Wana wana bolanda te ngai na lingi nali ya biloko ya kunjulu merci Na kombo ya tata mwana pe mwalimu santu. Likambo papa wuti koloba pona libumwe vide. Tezali na mama osankwele Veronique. Tango bako sala papa radio na mayo ba Melissa ki papa wana. Mbongo ezalaki na maboko ya mama osankwele Veronique. Donc na tango ba pesa ki angoba mwana ki libumwe vide. Bazongi simbongo wana bakenaki na ngote bakimaki na bango. Mbongo wana tilelo ezali epa ya mama osankolo Veronique azali awa. Nasili kibu na kuma teta mwana mwini. Bon. Gana imba er na gana liaka. Tongo mini pokwa. Mwoke kila wapu. Merci, tout est calme là.